IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Francs. J'ai enlevé 10 000 francs. Nazwi enveloppe. J'ai pris l'enveloppe. Nakomi, nalobi: Nzambe ya Kabundu Walesa, tala likambo ya intervention ya mwana oyo. J'ai écrit sur l'enveloppe disant: Dieu de Kabundu Walesa, intervient pour le problème de cet enfant. Nabandi liboso kobondela na bango na ndako. J'ai fait entrer l'enfant dans la maison. Nayebisi bango: nayebi ndenge bino boye te. Je leur ai dit: je ne sais pas comment vous êtes venus. Ngai mpe nakokunda ebembe awa na Kinshasa te. Moi non plus, je ne vais pas enterrer quelqu'un ici à Kinshasa. Ata oye na liwa. Même si tu es venu avec la mort. Tala ndako na ngai, eza na bafoto ya pasteur na biso, pasteur Kabundu Walesa. Regarde ma maison, elle est pleine de photos de notre pasteur. Kaka ndenge oya, ozotrouve solution. Tel tu es venu ici, tu vas trouver. C'était 30 minutes après sa naissance. Nalobi: Nzambe, oza Nzambe ya orphelin. J'ai dit: Dieu, tu es le père des orphelins. Tosali intervention. Nous avons fait l'intervention. Na nsima ya intervention, tobimisi libanga oyo babengi calcul vésical. Libanga yango, yango oyo, bandeko, libanga okobeta yango na se, yango oyo. Après l'intervention, nous avons sorti ces calculs que vous voyez. Des ténèbres ebima, emonana kaka na prière. Ye ayeka na 10 000 na ye wana, basambeleli ye, baopérer, babimisi libanga, esili te. Bango bakanisi neti tosali lokola sikoyo 10 000 francs na ekendaki kosonde Nzambe mpo Nzambe asilisaso problème bazalaki nango. Moto basi opérer ye, amoni na kati yo ya sonde wana nyoka. Son po atikalaki na son, tomoni. Mpona masuba. Azalaki na mposa se soulager. Ouais, amoni nyoka bandi kotambola moke, azotambola, aza vivant. Na azobaluka. kati ti akwei ya ti poche. Avandi na poche ya masuba 10 000 francs. Omoni seke eloko ebombamaki, oyo evandaki, ebandi ozipake maladi, emonana te, eboma motu. Nzambe abikisi. Lelo bomoni le garçon atelemi, ye moko azotémoigne ye boye. Mais yo lokola opesaka, kopesaka Nzambe, opesaka pasteur te, opesaka Nzambe, Dieu va te rémunérer d'une autre façon après son temps. Lorsque le temps de Dieu va s'accomplir, Dieu va le faire. Tanga bamoni te lokola sikoyo bango bayaki na mbongo na bango, bapesi pasteur Walesa, prière, conviction, la foi, posa na bango, posa médecin wana. Le médecin, son souci n'était pas que le garçon soit guéri immédiatement, non. Son souci était que lorsqu'ils vont entrer dans la salle d'opération, que Nzambe a révélé malade bien na lisu. Atubi crayon na lisu, crayon ekoti, vande na lisu, evandi. Sango ye, à l'époque batelefone eza te. Kabundi kuna batobole lisu, lisu ekufi. Baye koloba na ndako, ekole ememi ye na hôpital. Baye na hôpital, bakuti ke mwana bakangaki déjà, bakoti na salle d'opération mpo babimisa eloko ekota na lisu. Lorsque le médecin ophtalmologue baye, batali, bakuti ke crayon, omoni mwa ete na crayon tokomelaka, ekatani na lisu, mais esimbi na oyo ya noir tomonelaka te, ekoti, eke pembeni, evandika pamba. Bamédecin babimisi, balobi elekeli biso. Et qu'est-ce qu'on a réalisé? L'offrande oyo mama na ye auta kosala esali ete liso ya mwana na ekufa te. Amen. Omoni, mama oyo topesa offrande, Dieu, mama, Nzambe atikala na nyongo ya motu te. Tu ne peux jamais donner à Dieu. Yo oza mwasi, okoti na ndako, ozwi valise, ovide garde robe, opesi ke napesi bilamba na ngai comme offrande. Mais Nzambe andima bamemelo mwana na yo, bauti otu bayembeli, liso ekufi te. Dieu va toujours épargner. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Bonjour fidèles internautes, bienvenue sur votre chaîne Média, chaîne na yo oyo epesaka yo bamessage ya malamu, chaîne oyo ezalaka na ngai na yo, oyo ezalaka na biso nyonso, oyo ememelaka biso bamateya ya bien, baconseil ya bien, batémoignage ya bien. Pourquoi pas naopesa merci mingi na bana tout ya EHP Média. Napesi bino bambote ebele. Pourquoi pas, j'ai dit encore ma maman Janine Kabedi, place azali, papa Likika Yembe, papa Bota Fleur Nzeba. Merci pour la fidélité na yo, hein. Merci pour na mosala osalela mwana ya opartage baémission na ye. Merci ya mon daddy, hein, mon daddy nalingaka ye mingi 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 mingi. Le prophète Feli Ngudi ya Congo, babi ye nde amonaka, et puis ye nde alobaka mpe makambo esalamaka. Pourquoi pas à tout le monde, bana ki nyonso balandaka émission oyo, balandaka chaîne oyo, que Dieu vous bénisse. En tout cas, bozalaka wana, bolandaka biso mpo biso mpe tolingaka bino mingi. Nazanga mo te na plateau, namemi bino moto moko oyo aza attaché de presse ya Walesa, aza porte parole ya Walesa, aza mwana ya Walesa, donc aza tout mpona message tout ya bana ya Walesa. Donc kombo na ye papa Gédéon. Bokoyeba ye, tokosola mwa moke par rapport ya. Ya badîme na biso, par rapport ya baoffrande na biso, esalaka nini, ejoua barôle nini? Tomoni batémoignage moko totiela bino awa. Omona moto aye na 10 000 francs, atie offrande par rapport ya likambo aza nango, et puis azwi mpe solution nango. Est ce que ezalaka vrai? Est ce que ezalaka mpe ya solo? Offrande ejouaka rôle nini? Donc toza na ye, aomeka kosolisa biso, koyebisa biso yango. Merci beaucoup. Bonjour papa Gédéon. Maman Flore, bonjour. Bonjour à tous qui nous regardent. Mikolo ebele, hein? Ah ouais, na boujai moke. Boujai moke, tozongi déjà na ngolu ya Nzambe, tokutani lisusu te. Mpo nayebi nauti obengo mikolo, oyebisi ngai nauti oza Lubumbashi. Nazali na Lubumbashi. Ah, Lubumbashi mpe elingi yo, papa Gédéon, oko monene makasi, hein? Ah, kasi te, mboka makayabo ebele, mboka très bio. C'est un peu ça, mais sinon mboka ya mwa maki ebele nde, surtout maki. Ya solo, hein? Ata na problème olia maki Lubumbashi, mwa plateau eza nanu 7000 francs wana, 30 maki. En tout cas, vraiment Nzambe aosala, tomoni mpenza ke Nzambe azosala, papa Gédéon. Avant tolekende na émission na biso, toleka na baquestion na biso, naza mposa mwa prière moke. Ah, prière. Merci Seigneur Jésus-Christ pour cette opportunité. Je bénis toute personne qui va nous regarder. Que cette émission puisse apporter un plus dans la vie de tout un chacun. Donne la solution à tout celui qui a des problèmes au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Papi oyo nyonso aza na problème, atalaka émission oyo na papa Gédéon. Nzambe apesa Nzambe akopesa solution. Voilà. Sans plus tarder, papa Gédéon, boni église ya papa Wale? Centre de réveil spirituel. Très bien. Makambo ezokende nini? Très bien. Biso tozala bien, biso toza ba charismatique. Ah, nous, nous sommes les charismatiques. De Jésus. Les charismatiques. Le charisme est un Saint-Esprit. Ouais, nous, nous sommes les. C'est-à-dire, tout ça, bah, tu as. Oyo bazo croire na Saint-Esprit. Tovandaka na Saint-Esprit, tovivaka bongo. C'est pourquoi toza très bien. Ok, merci beaucoup. Sans plus tarder, naza na mwa quelques questions avant to et quelques Omoi baquestion nyonso ozala nango oyo dérangeaka yo, tuna na yo. Totuna biso. Baquestion nyonso nao bato oyoka, bato baloba bango, yoka po bato lere bato baloba likambo seke bayebi yango te, bana posa bayeba yango. Oui, c'est ça. Nyonso oza nango. Esalaka bien que tozotuna likambo wana, bozo expliquer biso mpe ke ndenge ezali, parce que ezalaka boolakisa biso mosusu. Lere toya boye, tosala émission na bino nde toyambaka bino, omonake makambo ekende mosusu, bozokoka koloba te, mais na baimage nde botekaka, ebimaka baimage, ebimaka makambo mosusu. Yango na bimaka nyonso oza nango, tuna na yo, zala à l'aise. Nazalanga l'aise, papa Gédéon. Nani tolobela non sur les offrandes, mpo non tuna baquestion na nga. Tomoni baimage ya papa Walesa, ya motu moko boye abanda kobela, aye otya offrande na ye, atia offrande. Tolingi toyeba non, est ce que offrande ejouaka rôle makasi na vie ya moto? Ouais, offrande ezojouer rôle makasi, surtout faut commencer par dire que d'abord les chrétiens, moto andimeli Nzambe oyo andimeli Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur, ayebi déjà ke Yesu ye moko amipesaka lokola offrande mpo na kosauve biso. Soki Yesu mpo na kosauve biso, il nous a racheté par son sang, amipesaka lokola offrande, c'est-à-dire pour nous sauver, il a fallu que Christ puisse passer, se faire comme une offrande mpona kosauve biso, tozwa salut. C'est que babiso oyo toza bana na ye, badisciple na ye, toyebi mpe ke na nzela ya offrande, soki oza na problème, par le moyen aussi ya offrande na prière, Dieu peut résoudre nos problèmes facilement. Il y a certaines choses oyo ezosengaka komata bangomba te, kosambela, mais omeki, oza na solution awa, mais ozo comprendre que solution eza awa. Voilà. Est ce que offrande eza kaka mbongo? Offrande eza kaka mbongo te. Offrande d'abord eza sacrifice moto azosala. Ouais. Okoya na nyama par exemple? Kala. Na Ancien Testament kala nde baonoya na nyama, kala nde bato. Mais nakoya mpe na offrande na mwa. Problème te, non, je suis pas contre, ezosalema, non, eza d'ailleurs tozala tomona yango, tozala na papa Olesa na Mbujimai na 2019. Ouais, na 2019, j'ai d'ailleurs la vidéo. C'est hier où j'ai regardé ça sur YouTube. En 2019, tozala papa Olesa na Mbujimai, babengisa te na marathon, azoteya, jour asuka prière, basombela ye presque 20 taba. Baye kopesa, balobi: "Papa, yo oza na mbongo, toza na posa kaka topesa eloko oyo." L'heure ozolia yango, motema na yo ezokanisa biso, pambola biso. C'est-à-dire, ils ont pris l'argent, ils ont échangé ça na ntaba. Basombi ntaba, baye bapesi ye. Wana bakabeli ye ou bien batie offrande? Te. Parce que c'est deux choses différentes. Non. Ya offrande na kokaba. Ça dépend na moto oyo azoya nango, ndenge azomemela yango. Moto aye na ntaba na ye, aye, exemple, aye na ntaba, alobi: naza na masala nga moko. Namonaki asalaka yango, asalaka bongo chaque fois. So papa Walesaki na Mbujimai, cash money ye akabelaka ba 5000 $, apesi, alobi oyo eza offrande. Mais avant apesa offrande, abimisaka na 1000 $. Abi: papa, o 1000 $, basombela ntaba olia, mais o 5000 napesi offrande. Ezodépendre na moto azoya na offrande na ye. Selon kondima na ye. Selon kondima ne. Moto mosusu akotala mpe, alobi: ah, mon pasteur, nasombeli sapato, eza offrande te. Aconsidéré yango ke nasala don na pasteur na nga, nasombela ye sapato. Mais soki pasteur abimisi liloba na ye, Nzambe akopambola nga. Moto mosusu ko azoloba mpe ke naza na offrande na ngai, ou bien nazosala na boutique awa, naza na droit kozwa chaussure moko, paire moko ya chaussure oyo nakomisi yango lokola offrande na ngai, napesa mosala ya Nzambe asambelela nga. L'offrande ezokuta nano na motema motu, ndenge yo moko ozoconsidérer yango na motema na yo, na ndako na yo, na makanisi na yo, omemi yango, et c'est ça. Mais apparemment basala Nzambe mingi balinga oyele taba, omona yango kaka ndenge omona koko: ah, olayelanga mbongo, oyelanga ntaba. Tu sais, mosala ya Nzambe ndenge eza boye, motu na moto amiyebi ndenge nini akoma pasteur. Ouais, motu na moto amiyebi ndenge nini akoma pasteur. Tout véritable serviteur de Dieu, la Bible dit, bayamba na esengo oyo nyonso bazoya nango. Tout serviteur de Dieu établi par Dieu ou appelé par Dieu n'a pas le droit ya kobanda kodiscuter na moto amemeli eloko na motema na ye. Yo banda koboya yango: non, moi j'avais besoin de ça, non. Wana elongwe offrande. Wana ekomi eloko mosusu. Ekomi culpabilité, lokoso. Lokoso. Ah, wa lokoso sikoyo ekomotungisa yo, ekomotungisa yo, obanda kozanga koconsidérer oyo ya motuya bamemeli yo. Ouais, l'offrande joue un grand rôle, surtout dans la vie des enfants de Dieu. Est ce que okoki kotia mpe offrande te, Nzambe epasa ye, le pasteur no mpe abonde mpona ozwi no mpe guérison, ou bien il faut ka osele? Tu sais, maman, d'abord, qui bénit, c'est Dieu. Nzambe azopambola. Nzambe azosala makambo na volonté na ye. Dieu dit lui-même que je ferai grâce à qui je vais, c'est-à-dire kopambola edépendaka na Nzambe. Mais sikoyo, mpo na biso bana Nzambe, biso problème na biso, tokenda na église pourquoi? Mpona tozala na bapasteur mpo bateya biso kaka, baenseigner biso, balakisa biso ndenge nini ya kotambola ndenge Nzambe azolinga, mpo bamema biso ntina gloire, pourvu que le jour où Christ va rentrer, akuta biso tozala prêt, tozala disposé. Siko na nzela wana ya kokóma ti jour ya kozela ti jour Christ akoya, na nzela wana siko nde makambo eza baprincipe, eza baprincipe ya Nzambe, baprincipe ya Nzambe. Nzambe azoloba: amenez dans ma maison vos dîmes et offrandes, mpo biloko ya kolia ezanga te. Nzambe azoloba, Nzambe ye moko, Dieu lui-même réclame les offrandes, la dîme. Mwana Nzambe nyonso, neti bao bapesaka action de grâce, moto apesi offrande, eza ndenge motema na ye. Papa Gédéon, na kati yo te, eza na bato mosusu moka nde biso toraisonna, bato mosusu mpe baraisonna mosusu. Avandi, alobi: bapasteur oyo baloba amenez vos dîmes, vos offrandes, topesa yango ye Yesu. Nini? Yesu asimbaka mbongo te. Mbongo wana ekendaka mpa bapasteur, bango mo baliaka yango. Est ce que Nzambe asimbaka offrande? Sikoyo na bato oyo bayimaka yimaka mpona kopesa offrande na ye, mpona kopesa dîme na ye, okoki koteya bango nini? Parce que bazala na baraisonnement moko. Moi, je pense que tout enfant de Dieu ne doit pas être beaucoup enseigné encore na kopesa dîme ou offrande, parce que biso toyebi secret ya kopambwama na biso ezalaka wana. Nakoyebisa bango mpe. Ouais, secret ya kopambwama na biso bana Nzambe eza na kopesa baoffrande na biso, na kopesa dîme. C'est par là que Dieu aussi nous bénit. Tu ne peux jamais, j'ai toujours dit aux gens, il y a une différence entre un dixième et la dîme de Dieu. Na ndenge ngai nayekoli liloba ya Nzambe, na temps navanda na makolo ya bato oyo bateyaka parole de Dieu, naza lelo na makolo ya évangéliste Claude Kabundi Walesa, mwana docteur Symphorien Kabamba Tshunza. Na parole de Dieu, nayebi ke na misala ya maboko oyo, mpona kopambama, secret ezaka moko kaka: ozopesa dîme. Misala ya maboko, un secret ya kopambwama na mosala eza kopesa dîme. Kopesa dîme eza. Koreconnaître part ya Nzambe na mosala ozosala, c'est mosala oyo ozosala. Omonake lelo tu travailles, on te paye 1000 $, exemple bazofuta 1000 $, olongoli 100 $, eza dîme, opesi Nzambe, yo otikali na 900. Babi Nzambe yango bapesaki parce que Bato balobaka kaka: Dieu est esprit, que celui qui l'adore l'adore en esprit et en vérité. Lorsque on donne à Dieu, on donne avec notre cœur, avec notre esprit disposé. On fait un geste de la foi avec l'esprit. On ne le fait pas parce que c'est un pasteur atelemi, toyebani na ye, non. Il faut d'abord commencer par considérer neti papa na yo ya molimo, neti Dieu, c'est ça. Maman, ton pasteur est automatiquement Nzambe oyo aza liboso na yo. Il est représentant des dieux. Dieu. C'est pourquoi aujourd'hui, tu sais, lorsqu'il y a des scandales, les gens parlent mal des hommes de Dieu, bato bazokende na kodiminuer puissance ya Nzambe. Et nous, nous sommes là pour dire que c'est pas tout le monde qui sont appelés à être bato mabe. Il y a des vrais serviteurs de Dieu aussi. Ceux qui des trois basali scandale, bakoki kosalir te tous les hommes de Dieu, ma maman. Tu sais, eza na bato ebele oyo baza baserviteur de Dieu, par moment bayebani ata te. Basololaka na Nzambe neti yo nanga boye. Ke des prophètes bavandaka, ata mosu avanda, alala na ndako na bilamba bintieko eza, mais ayebani te, mais atambolaka na kobanga Nzambe, asololaka na Nzambe, Dieu l'a établi. Mais lokola Nzambe aza Nzambe ya temps, Nzambe azozela temps na ye ekoka mpo abimisa ye. C'est-à-dire, on ne peut pas aujourd'hui s'acharner mpo na mutu, non. Tu as ta dîme, tu donnes avec conviction, tu donnes avec ton cœur et ton esprit, Dieu va te bénir. Merci beaucoup, Papa Gédéon. Là, je vois, batiela biso non élément oyo, hein, dans témoignage mo eza wana. Papa Dédé, tiela biso non élément wana. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Aza nanu mwana moke. Il était encore trop jeune. Azwi maladi ya bareins. Il a eu la maladie de rein. Ezosala ke vessie na ye ezobimisa masuba te. Il s'est passé que ce vessie ne faisait pas passer les pipis. Ekomi mpasi, soki abimisi kaka mwa litanga ya masuba, akobimisa moko, esali 10 minutes abimisi, esali 15 minutes abimisi kamwa litanga kaka moko moko wana, na kati ya pasi ya makasi. Avec autant de douleur, il pouvait faire sortir juste de gouttes par 10, 15 minutes. Et c'est dans les douleurs atroces que ça sortait. Mais douleur wana ekosala ke abandi kobela makasi, bakei na ye epa banganga, bakotisi ye na se ya mabele, bakundi ye de façon ke maladi wana esala, bazosala bacérémonie. Ces douleurs étaient tellement atroces qu'il a fallu qu'on l'amène chez les féticheurs. Il a été mis sous la terre, amené à faire des trucs de sorte à ce qu'il soit amené à la guérison. Basali nyonso, esimbi te. On a tout fait, ça n'a pas tenu. Mais noko na ye azalaka awa na église. Mais son oncle qui est avec nous ici à l'église, aza médecin. Il est médecin. Nde sikoyo baye koyebisa ye kaka soki bobengi noko okende na Kinshasa, soki okende na Kinshasa te, ozokufa. Et c'est comme cela qu'on lui a dit qu'on doit appeler l'oncle, que tu ailles à Kinshasa, sinon tu vas mourir. Nde baye koya na ye pa noko na ye, il était vraiment mourant. Et c'est comme cela qu'on l'a amené chez son oncle, tout en akondaki étant mourant. makasi, c'était vraiment la mort. Il avait trop maigri et c'était la mort. Noko na ye mpe aza na makambo asa amona na vision mpona Nzambe Walesa. Son oncle aussi a des choses qu'il a déjà vécues dans les visions pour le Esali Dieu de ke Walesa. Ntango noko na ye batindelaki ye bongo 100 000 $ et 100 000 francs, nde bayaki nango na village ya Inongo. Et son oncle, on lui avait envoyé 100 000 francs et c'est ce qu'il avait amené du village de Akamati 10 000 francs, atie na enveloppe. Il a pris 10 000 francs qu'il a mis dans l'enveloppe. Aye kopesa offrande awa. Il est venu donner l'offrande. Alobi nayebi te place na kobandela na maladi ya mwana mpona kosoigner ye. Il s'est dit, je ne sais pas où commencer avec les soins de la maladie de cet enfant. Apesi mbongo na ye awa, asambeli mpo na mwana wana. Il a donné son argent et il a prié pour l'enfant. Ntango azongi, Lorsqu'il est rentré, abandi kosambela. Il a commencé à prier. Abengi baninga na ye mpo baopérer mwana. Il a appelé ses amis pour qu'ils puissent opérer l'enfant. Ntango baopérer mwana, Lorsqu'on l'a opéré, Babimisi eh, libanga moko boye ya monene boye, bazobenga so calcul soki ndenge nini. Ils ont sorti des calculs dans son corps. Libanga ya monene boye. C'était de cette dimension à peu près. E, ntango ngai namoni libanga wana, ezalaki somo. Et lorsque j'ai vu ça, c'était étonnant. Ezalaki na kati ya vessie. C'était dans le vessie. Bafongoli vessie. On a ouvert le vessie. Bakuti libanga wana. Et on a trouvé. Ekangami deja na bamisuni. C'était déjà attaché à la chair. Babimisi yango na malembe malembe. On l'a sorti tout doucement. Libanga ebimi. Et c'est sorti. Halleluya. Amen. Ntango libanga ebimi, Lorsque cela est sorti, bakolakisa biso libanga wana. On peut nous la montrer, la pierre. Et puis nazobenga ntango opération yango wana, ntango bazobimisa libanga. Là, c'est l'opération lorsqu'on est en train de sortir les calculs. Libanga yango wana. Il est là, les calculs. Libanga yango wana. Il est là. Donc bakomonaka eza libanga. Vous pouvez voir que c'est une pierre. Mais spirituellement eza eloko mosusu. Mais spirituellement, c'est une autre oyo chose. Batiaki kuna mpo eempêche masumu ebima te. On l'avait placé là-bas pour empêcher les Alléluia. de sortir. Ntango sikoyo babimisi libanga wana, Lorsqu'on a sorti la pierre, po ezalaki na kati ya baprière makasi, pasteur papa médecin wana asambelaki. Parce que c'était en pleine prière que le médecin avait fait. Ntango babimisi libanga wana, Lorsqu'on l'a sorti, batie mwana na mbeto. On a mis le garçon sous le Batie ye sonde. On l'a placé les sondes mpo masuba ekendeke na poche wana nde basalaka na hôpital. Pour que les urines puissent passer dans la poche telle que Mbala moko kaka na butu bandi koyoka libumu pasi. La même nuit, lorsque le jeune Jean a vu tout cela, il a commencé à avoir très mal au ventre. Ayoki mbala moko toilette, libumu pasi. Il a senti l'envie de se soulager, il avait très mal au ventre. Nde akiti kaka wana. Il est descendu du lit. Asali makambo kaka wana na se. Il a fait ce besoin juste là. Halleluya. Amen. Mbala moko kaka na kati ya libumu wana, Tout d'un coup, dans le ventre, na kati ya tuyau batiaki wana ya sonde, dans le tuyau de sonde, mwa nyoka ebandi kobima. Il y a eu un petit serpent qui a commencé à entrer. Mpona boyebi ka mwa sonde wana ezalaka moke boye. Vous connaissez les sondes, il est tout petit. Nyoka azobima na kati ya vessie wana. Et il y avait le serpent qui sortait de ce Azolanda singa. A commencé. Mwana alobi eloko ezobima ngai. Il dit quelque chose me sort. Puissance ezobimisa eloko yango na La vessie. Puissance sortait cela. Mais vessie balongolaki déjà libanga wana. Mais le vessie, on avait déjà enlevé la pierre. Eloko ezobima wana euti wapi? Ce qui sort, ça vient d'où? Batiaki yango na magie. Jésus Christ. Nyoka azobima. Le serpent sortait. Molai lokola mosanda ya molai. Il était long comme le Na verbe. mutu na ye. Avec une tête. Akwei na kati ya eloko wana ya masuba. Il est tombé dans la poche. Bakotiela biso image. On peut nous montrer les images. Tala miracle Nzambe azosala. Tala nyoka ndenge ebimi, masuba ya mwana mpe efongwami. Oyo Nzambe oyo azosala bikamwa, Nzambe ya Kabundu Walesa, Nzambe oyo ngai nazobondela. Tala nyoka ndenge ebimi, tala nyoka ndenge ebimi, tala ndoki baje alingi asala kati na mwana. Nzambe oyo aza Nzambe. Nayebi ke nasalaka mosala oyo, napesaka baaction de grâce, natiaka yango na maboko na Nzambe au nom de Jésus Christ. Nzambe ya Kabundu Walesa oyo tozobondela aza Nzambe. Nzambe ya Kabundu Walesa oyo tozobondela aza Nzambe, aza Nzambe ya miracle. Tala nyoka ndenge ebimi au nom de Jésus Christ. Ntango ozwaki maladi, bakendaki na yo wapi? Bahôpital nyonso ya Mai Ndombe totamboli. Badocteur minene wana baosalanga baexamen, balobaka ezaka infection. Dans tous les hôpitaux d'Inongo, nous avons circulé, on me faisait des examens, on me disait que ce sont les infections. Ntango bazosala baexamen, balobi infection oyo toyebi yango lisusu te. Bon, ntango tolembi na hôpital, sikoyo tokoti banganga. Lorsque nous sommes allés à l'hôpital et on n'a pas pu, nous sommes passés chez les féticheurs. Nganga liboso tokotaki atimoli libulu, akundi ngai. Chez le premier féticheur, on a creusé un trou et on m'a fait entrer. Etikali kaka motu libanda, azwi babougie atumbi na moto, abandi osopela nga na elongi. On m'avait mis dans le sol, seulement la tête était restée. On a allumé des bougies et l'eau de bougies, on commençait à me le verser sur le visage. Alobi ndenge nabimisi awa maladi na yo esili. Il m'a dit tel que je fais ça, tu n'es plus malade. Ntango nabimi maladi ezokontinue kaka. Lorsque Moto moko boye mpe ayebani na noko na nga. Il y a quelqu'un qui connaissait mon oncle. Aye koyebisa nga, alobi maladi oyo ezobela oyo soki ofandi kaka na bokoli awa okokufa. Il est venu me dire, tu vas mourir si tu restes ici. Noko tozo. Amen église. Amen. Ndenge boyoki mwana alobi. Me disant, je suis sur la moto, tel que je suis là, je n'arrive pas à uriner. Naza ya kokufa ndenge naza, nazolinga naya na Kinshasa. Je suis mourant et je voudrais arriver à Kinshasa. Abi nazoya na mama na noko, mais ngai nayebisi bango Kinshasa eza vie pasi, yaka kaka na moto moko. Il m'a dit qu'il venait avec la maman et l'oncle. Moi, je leur ai dit, la vie à Kinshasa est difficile. Venez seulement avec une seule personne. Komi pe touché na motema na nga. J'étais très touché à partir de sa maladie. Nde ngai nazwi maladie oyo trop spirituellement. Et moi, j'ai porté sa maladie spirituellement. Tango natali yango, nabi mbongo ya kotinda échographie eza te, mais nasali examen namoni ke aza na libanga. Je ne suis pas passé par l'échographie, mais j'ai fait l'examen et j'ai découvert qu'il avait les calculs. Nalobi nazotia likambo na maboko ya Nzambe. J'ai dit, je place cette affaire entre les mains de Dieu. Nabi bopesa 100 000 francs wana. J'ai demandé les 100 000 francs. Nalongoli 10 000 francs. J'ai enlevé 10 000 francs. Nazwi enveloppe. J'ai pris l'enveloppe. Nakomi nalobi Nzambe ya Kabundo Walesa, tala likambo ya intervention ya mwana oyo. J'ai écrit sur l'enveloppe disant, Dieu de Kabundo Walesa intervient pour le problème de cet enfant. Nabandi liboso kobondela na bango na ndako. J'ai fait entrer l'enfant dans la maison. Nayebisi bango nayebi ndenge bino boye te. Je leur ai dit, je ne sais pas comment vous êtes venus. Ngai pe nakokunda ebembe awa na Kinshasa te. Moi non plus, je ne vais pas enterrer quelqu'un ici à Kinshasa. Ata oye na liwa. Même si tu es venu avec la mort. Tala ndako na ngai eza na ba photo ya pasteur na biso, pasteur Kabundo Walesa. Regarde ma maison, elle est pleine de photos de notre pasteur. Kaka ndenge oya ozo trouver solution. Tel tu es venu ici, tu vas trouver. C'était 30 minutes après sa naissance. Nalobi Nzambe oza Nzambe ya orphelin. Je dis Dieu, tu es le père des orphelins. Tosali intervention. Nous avons fait l'intervention. Na sima intervention tobimisi libanga oyo babengi calcul vésical. Libanga ngo yango oyo bandeko. Libanga okobeta yango na se yango. Après l'intervention, nous avons sorti ces calculs que vous voyez. Dans les banques. C'est vraiment une pierre. IHP Media, la chaîne qui vous aide. Merci beaucoup. Nayoki moi ba chair de poule par rapport ya témoignage oyo. Place na yo mona que offrande ejouaka. Donc papa wana ayaki na ye kaka na 10 000 francs. Je t'ai dit. Et puis tant azoya nango, ce qui est plus important est qu'il se voit devant un fait accompli. Ba yena mutu ba otine na inongo na bopito nyonso malade emonanaka te. Batamboli boye mutu azobela, mutu asubaka te. Bakanisi eza bakeka so bakende hôpital awa. Oza na ba infection. Na ba infection ekosila. On a fait le tour des hôpitaux. Tina banganga. C'est-à-dire mutu azokende na kosila. Mutu garçon ya presque 30 ans akomi na ba 30 kilos. Azokonda, asubaka te, alelaka nyokwamaka. Enfin on a dit allons-y voir les féticheurs, batala nan ka oyo. Bamoni ba féticheurs, pas de solution. Et qu'est-ce qui se passe? Lokola ba féticheurs solution emonani te. Tosala nini? Totinda ye na Kinshasa. Lokola toza na noko na biso aza na Kinshasa kuna. Et puis aza médecin, asokipe aza na ye. docteur. Noko atali mutu. Alors, mais oli kamna kosala nango nini? Ba ye na 100 000 francs congolais. Ngapi mais mutu ka ezaka so ezaka ya opération. Avec 100 000 francs, $50, na kosala nini? Nini, eh, so Ya lobi comme ça na s'occuper na médecin par excellence Nzambe. Ake mona Nzambe azwi ka 100 000 bango ba ye nango alongoli ka 10 000. 10 000. 10 000 francs. Alobi ake pesa pasteur Walesa. C'est-à-dire il a dit Nzambe yo moko bima docteur na likambo oyo osilisa yango. Amen. C'est-à-dire à un moment, quand tu viens donner une offrande ou tu viens donner la dîme, commence par donner la valeur à ce que tu amènes. Pas les montants. Monter cause là, Yesu ye moko atelema na temple, bato baza kopesa ba offrande ti aloba mwasi atia makuta mibale. Que ye atie ebele koleka bato nyonso. Pourquoi? Parce que cette femme l'avait donné avec son cœur. Son cœur. Tu vois, la femme avait donné avec son cœur. Lorsque le papa aye na 10 000 francs kopesa pasteur Walesa, c'est que alobi na ye ko ndenge na nzela mbongo oyo Nzambe maladie ebima mwana oyo abika. Il n'a pas demandé au pasteur Walesa que pasteur na ye mpo osambelela mwana te, mais ye atie mosala na ye en action, mais preuve ya dîme, aye na 10 000 francs. Place omona ndeko na nga, place oza mpo place mpo mona ke dîme na yo wana, ta mosusu oza na 10 000 francs, ta 1000 francs wana ekojouer rôle na problème oza yango. Vas-y, papa JR. Maman, le monsieur alobi apesi kaka 10 000 francs congolais, asambeli, basambeleli, esili. Tala sikoyo eloko 10 000 francs joue rôle, 10 000 francs esali ye lere bakende hôpital sikoyo mpo basala opération, malade emonanaka te emonani, bakuti ke na vessie libanga moko ebota, ekoma kobota na misuni, evanda, ebloka masuba. 10 000 francs na ye wana esali ete Nzambe asala eloko bakotisa na monde de ténèbres ebima, emonana. Kaka na prière ye ayeka na 10 000 na ye wana, basambeleli ye, baopérer, babimisi libanga, esili te. Bango bakanisi neti tosali lokola sikoyo 10 000 francs na ekendaki kosonde Nzambe mpo Nzambe asilisa problème bazalaki nango. Moto base baopérer ye, amoni na kati yo ya sonde wana nyoka. Son po atikala ye na son, tomoni. Mpo na masuba. Azalaki na mposa se soulager. Ouais, amoni nyoka bandi kotambola moke, azotambola, aza vivant, azobaluka ti akwei ti avandi na poche ya masuba. 10 000 francs, omoni, seke eloko ebombamaki oyo evandaki, ebandi ozipake maladi emonana te, eboma mutu, Nzambe abikisi. Lelo bomoni le garçon atelemi, ye moko azotémoigner. Oui. Offrande joue un rôle. Papa Walesa auti oyebetela biso lisolo moko dernièrement, c'est un grand témoignage ya van mwana. Papa, na kati oyo te, est ce que oyebi ke eza na bapasteur mosusu mpe opesi offrande no mpe jouer rôle te? Ouais, baza. Ose sacrifie mpenza, obi bona ozwa ndako na ngai oyo naopesa papa na ngai, natia yango dîme, mais esali rôle te. Tu sais, il y a un problème maintenant. Yo moko moto opesi avec conviction ou pas? Te, napesi na motema. Voilà, soki opesi na motema, Dieu sonde le cœur et les reins, Dieu bénit toujours. Mais Nzambe akolakisa yo ke opesaki place mabe. Ekozwa temps mpo opesaki, Nzambe akoti yo na classe ya koenseigner yo ke place obandi opesa ezalaki bien te, obi opesaki na maboko mabe. Ezwi temps, mais Dieu, lorsqu'il va te rémunérer, abandi kofuta ye oyo osala kala wana, okomi koya komona yango nsima. Et après, Nzambe akopesa yo sagesse na intelligence ya comprendre que ce que je bénéficie aujourd'hui, c'est le fruit de ce que j'avais donné. Bien dit. Ok, il ne suffit pas ezalaka opesi lelo, ozwi lelo te. Okopesa mpe na maboko mabe, na mutu mabe, ndumba. Mais ekobota nango, mais kozwa mpe temps. Oui, Nzambe akotika yo na enseignement, na école azotangisa, ekozwa yo. Le temps dépend de Dieu. Le temps de Dieu, biso toyebi yango. Bible ezoloba 1000 jours na mokili eza un jour liboso ya Nzambe. C'est le temps ya Nzambe, toyebi ndenge okocalculer yango te. Ça peut prendre le temps, mais lorsque ça prend du temps, Nzambe azokende na kotangisa yo ke oyeba ke tala place ozalaka, tala ne mpo komonaka bascandale bandobima, makambo bandobima ka pasteur na biso, balobi eboye, balobi eboye. Mais yo lokola opesaka, kopesaka Nzambe, opesaka pasteur te, opesaka Nzambe, Dieu va te rémunérer d'une autre façon après son temps. Lorsque le temps de Dieu va s'accomplir, Dieu va le faire. Et dépendre te lisusu na mutu oyo, ezodépendre na Nzambe. Moto wana dayasi abimi hôpital. Ayaki na témoignage wana, ye mo moto azotémoigne ti akomi kosuba, akomi kosuba, azongi normal. Nzambe abikisi, tu vois, Nzambe abikisi eloko oyo batia na kindoki, ebandaki komonana te, mais Nzambe asaliki oyo ebima, emonana. Papa Gédéon soulevé le mot très capital, hein? Bato baolanda biso mpenza, bolanda biso mpenza, baquestion bolingaka topose, tozopose yango. Babi soki eloko moko eza spirituel, normalement etraitamaka na spiritualité. Donc il faut ekende ka na ndenge ya spiritualité mpo ekende. Siko tomoni papa Walesa aprier par rapport ya dîme ya mwana na eloko wana emonani physiquement. Ozomona te ekomi ndenge. Te, mama, Nzambe eza bien, faut koyeba yango. Ezala kitoko. Eloko nyonso eza spirituel, soki bakoti yango spirituellement, Nzambe aza na possibilité kolongola yango spirituellement, Nzambe akolongola yango. Maintenant, le cas de ces garçons, bayaki te epa mosala Nzambe mpo asambela Nzambe alongola maladi, mpo bayebaki maladi te. Bayaki ndenge Nzambe arévéler biso toyeba maladi. Parce que batambola. mpe mpa badocteur, bamoni te, bake mpe banganga, bamoni te. Lokola sikoyo bango bayaki na mbongo na bango, bapesi pasteur Walesa, prière, conviction, la foi, posa na bango, posa médecin wana. Le médecin, son souci n'était pas que les garçons soient guéris immédiatement. Non. Son souci était que lorsqu'ils vont entrer dans la salle d'opération, que Nzambe a révélé malade. Yango malade ezalaki ya esprit, Nzambe arévéler yango boye na nzela mbongo bapesaki. Soki bayaka ke basambela, Nzambe alongola, Nzambe alingi alongola yango, Nzambe alongolaka yango, Nzambe alongolaka chaque jour. To badémon tobenganaka, to badémon chaque jour, to badémon tozokende tolongolaka, to bamalade, to ba so tolongola bambaso lokola liyanzi eye pe basimbi te, elongwe, moto ayoki bien na clin d'œil. Biso Nzambe asalaka makambo minene na pasteur Walesa. Siko oyo eza bango baye te ke Nzambe alongola, Nzambe abikisa mwana banda kosuba te. Bango baye. Parce que omoni, totuna bango pourquoi baute mpe pa bamédecin. Est ce que bakotaki baradio te, bakotaki échographie, bamoni, bamoni te? Mais biso bamonaka, balinga bakóma ti Kinshasa, balinga bamona banganga te. Si c'est une maladie, on arrive au point de contacter les féticheurs, c'est considéré que c'est une maladie spirituelle. C'est bango bakomisi yango spirituel parce que la médecine moderne n'a rien vu. C'est bakomisi yango spirituel. Lorsqu'ils sont allés sikoyo na cadre ya bokoko, ya spiritualité, bakuti eloko te. Ils ont dit: ok, toke na spiritualité originale oyo eza ya Nzambe. Lelo bakomi eloko batiaki ya molimo, Nzambe sikoyo abimisi yango na pole. Devant Dieu, rien ne sera toujours caché, c'est ce que la parole de Dieu dit. Eloko moko te kotikala kobombama epai ya Nzambe. Tout ce qui est caché sera révélé. Tout, ma maman, je parlais tout à l'heure là, j'ai donné un exemple ya pasteur Walesa. Apesa, topesa biso témoignage moko ya Van, mon ami Van. Bonjour Van. Abela na bomwana na ye, maman Angèle, notre maman, aza na église, bazoteya Van, aza na maternelle, aza mwana moke na maternelle. Mama Angèle abandi kolela na église, aye na ndako, azwi garde robe na ye nyonso, avide, apesi na église, apesi pasteur bilamba na ye nyonso, valise, garde robe, tout. Atikala na fashion. Oyebi fashion? Ka fashion eza na bilamba bamama akala, ezalaka ti lelo. Nayebi te. Fashion, donc tu connais fashion? Ai, zéro fashion. Mama Angele atikala na fashion na ye moko. Sikoyo ya oti opesa bilamba, or azongi na ndako, avandi ti lobi nango. Vandi na maternelle, na classe, bazosakana, mwana moko, collègue na ye ya classe, bazosakana ye na crayon, atubi na lisu, atubi crayon na lisu, crayon ekoti vandi na lisu, evandi. Sango eye, à l'époque batelefone eza te. Hey, Kabundi kuna batobole lisu, lisu ekufi. Baye koloba na ndako, ekole ememi na hôpital. Baye na hôpital, bakuti ke mwana bakangaki déjà, bakoti na salle d'opération mpo babimisa eloko ekota na lisu. Lorsque le médecin, baophtalmologue baye, batali, bakuti ke crayon, omoni mwa etene ya crayon tokomelaka, ekatani na lisu, mais esimbi na oyo ya noir tomonelaka te, ekoti eke pembeni, evandi ka pamba. Bamédecin babimisi, balobi elekeli biso. Et qu'est-ce qu'on a réalisé? L'offrande oyo mama na ye auta kosala esali ete liso ya mwana na ekufa te. Amen. Omoni, mama auta opesa offrande, Dieu, mama, Nzambe atikala na nyongo ya motu te. Tu ne peux jamais donner à Dieu. Yo oza mwasi, okoti na ndako, ozwi valise, ovide garde robe, opesi ke napesi bilamba na ngai comme offrande. Mais Nzambe andima bamemelo mwana na yo, bauti otu bayembeli, liso ekufi te. Dieu va toujours épargner nos offrandes, nos dîmes, fait de sorte que chaque jour épargner biso na baproblème. Na misala boza 14, oyoki babengani 8, botikali 6. Na 6 wana yo oza, okuti bato basali, boza na mutuka, bato basali baaccident, bozalaki 32, 14 bakufi, yo oza parmi les vivants. C'est-à-dire nos offrandes nous épargnent parce que on ne donne pas aux gens, on donne à Dieu. Merci beaucoup. Moi aussi, j'ai un témoignage. Nayebi ke mpona papa Walesa mpe nazwa témoignage moko eza ya tikotak. Donc mbala moko nayebi ke botunanga bo baflore témoignage nini. Même papa Gédéon ayebi. Donc nakenda deya na solola alfa kutu nakende, mais ngai natiaka offrande te, mais nazalaka na kondima. Pesaka offrande, ana nyongo ti. Nazalaka na kondima. Donc nakende église, nabi bon, papa Walesa aye te, wana plein de gens ngabi te, babengi nga mpo bapasteur mosusu bazalaki na baprière na nga, nazalaki wana, toyebi ke bapriere, mais makanisi eza wana te. Ngabi foka papa Walesa, nazwi voiture na mwana ti na ndako na ye, nakomi libanda porte, na libanda porte bato bazalaki na baprière, nga te, aza te. Nga nasali effort. Violence aye nakoti na kati. Ouais, na lola pe okota bongo. Nakoti kokota nakoti naosala débat na bango namonaka ye wana aleki nga bi mutu naoluka mpenza ye yo à travers ka maloba na ye ya pamba. Non, mais c'est un homme onction. Azana esprit ya Nzambe. Il peut te toucher comme ça, Dieu fait. Il sort la parole, Dieu fait. Biso tozala na kobeto ata mbata na mutu yo. Longo Nzambe apambola yo. Nzambe azala liboso. Biso tozala na posa te na ye na fukama. Papa asambela te. Biso tozala na posa ka simba yo pamba. Abimisa liloba pamba. Nous qui sommes avec lui, esalaka biso bien. Soki abimisi liloba, nous avons foi, conviction que c'est un véritable serviteur de Dieu. Son Dieu nous bénit. C'est que vous avez béni, hein. Oh. Neti, hier j'étais là, aza na bureau, na komi, il voulait sortir, ba mutuka na eza na yebisinga, ka mutuka na eza wapi? Koti, tokeya yebisinga, naza na posa espace vert. Nayambi bato mingi, je vais me défouler. Tokeka biso mibale, to raisonner. Bobimi na papa na 9h, tokendaki ba 11h, tozongi 21h. Biso mibale. Bovandi, tokevanda siko, tokevanda na zamba. Mopepe ezobeta, tozosolola ba bénédiction nyonso nazozwa. Oh, je t'ai dit, nous, nous sommes bénéficiaires de cette grâce. Na balandi nyonso bazolanda papa Gédéon, oyo baza na baka wana, baka ya baproblème makasi, liloba nini okoloba bango? Bakosala ndeni mpona okutana na papa Walesa? Bango mpe bazala na baza na dime na ye, azomona place ya kotia yango to offrande na ye, ta mosusu aza na place ya kotia yango te. Liloba nini? Moi, ce qui est plus important, je peux vous dire seulement que la dîme, les offrandes, les actions de grâce, eza l'efficacité makasi epai ya Nzambe. Il suffit oyeba ndenge nini ozopesa, kopesa mpona kopesa te, kopesa mpona sentiment te. Oni papa Walesa toza na ye lelo, Dieu l'a béni financièrement parce qu'il donnait avec son cœur. Apesaka, aza na voiture moko apesi. Papa na ye azoloba: pasteur na bino asaleli kisi, koma yo kopesa ye, oza na mutuka moko ozopesa. Lelo azotuna biso: nakota na mutuka nini? Il ne sait pas par quel akota voiture nini. Dieu béni, Nzambe atikala nyongo mutu te. Ntango ozopesa, kopesa te. Bato ebele basalamaka mpo bamona biso na église ke na telemi nakepesa 5000. Okopesa dans le vide. Pesa na motema na yo. Ne donne pas mpo bato bamona kopesaki. Avant de donner, sache qu'est-ce que tu fais, tu donnes quoi. Est-ce que la dîme ezomérite ezala dîme? Est-ce que c'est l'offrande? C'est quelle offrande? Offrande mpe eza na kombo. Offrande mpe eza na kombo. Eza ebele. Ouais, offrande mpe eza na kombo. L'action de grâce pesa. L'action de grâce. Je dis merci à Dieu pour le souffle de vie. Je dis merci à Dieu parce que moi, na ngai auto diplôme. Moi, na ngai abelaki akufi te, abiki. Nzambe asaleli nga. Nauti kozwa mosala, nauti kozwa mwasi, nauti kozwa mobali, nauti kozwa boye. Tu parles comme ça. Lorsque tu donnes avec ton cœur, tu sais que tu donnes à ton papa. Tu parles à ton père et tu attends la rémunération de ton père. Il faut donner avec le cœur. Il faut donner, prier aussi avant de donner. Avant de donner, il faut te préparer. Tu pries et puis tu donnes. Dieu bénit. Tozana pasteur Walesa na nzela na ye, tomonaka Nzambe azopambola bato, Nzambe azochanger vie ya bato. N'hésitez pas, vous avez besoin de nous, vous pouvez nous contacter sur +243 85 42 53 682, +243 85 42 53 682. Nazalaka na numéro moko. Parce que eza olia moko omona babengi yo boye. Bato nyonso babenganga bayebi naza na numéro moko. Mais bana EHP Média. Nzambe apambola bino. Je vais hein, to s'abonner awa, nazotikala mpe awa chaque semaine, chaque mois bien chaque semaine. Chaque semaine. Tokobanda kofaire voir bino, hein, désormais les enfants de papa Walesa de partout dans le monde. Nayebi ebele bakomada eh, Tadi Ngalapa, bonjour. Tadi déjà aza na ebele ebele. Tozotika mpe awa. Tosabonner awa, bana Walesa nyonso tozala awa. À chaque fois qu'il y a un témoignage, biso tokovanda te kobomba makambo Nzambe azosala te. Soki Nzambe asali likambo monene, tokolakisa yango monde entier que voilà ce que Dieu a fait. L'heure bato mitakala bapasteur na ya bato ebimaka, bobombaka te, bopartageaka makasi. Video ebimi, bobengani tosala analyse. Biso mpe soki Nzambe asali, tokoya tokopartage, tokolakisa, botala oyo Nzambe asali. Nake mosika te, nabosani kotuna mwa question moko parce que tokóma na esuka émission ya biso. Tomoni lelo bapasteur ebele basexe na bango ezobima libanda, mais papa banda eyebani na mboko partout na bana moto bamipesa. Biso tu tolata kombo Walesa, eza ba mwana na nga mo Daniela Walesa napesa ye, mais papa tomona ye te. Pourquoi? Nadia. Azobanga Nzambe makasi obe bango? Il y a un problème. Dieu a établi son serviteur. Tobengaka l'homme de mukaya, alata mukaya, mukaya lingwanda ya ebende. Alata mukaya. Dieu est dans la sanctification. Là où il y a l'esprit de Dieu, il y a la sanctification. Bible ezoloba nzoto na yo eza temple Saint-Esprit. Lorsque ozosala kindumba, ozosalisa Saint-Esprit kindumba. Si tu es un véritable enfant de Dieu, tu ne peux pas te mêler dans la vie de débauche, de l'impudicité. Pasteur Walesa, c'est une fierté aujourd'hui. C'est un modèle aujourd'hui. C'est une grâce de Dieu aujourd'hui. C'est un don de Dieu aujourd'hui. Azoteya, azocontinue koteya, ateyaka kaka. Oui, Nzambe azosala peke oyo esalemaka toyeba yango. Nzambe nde azosala po toyeba oyo ezosalema. Papa Walesa azoteya kaka, aza l'homme de mukaya. Mukaya mabende. Ah, la vie de sa... Écoute, un pasteur impudique, église na bino, pasteur boza conscient ke asala kindumba, mais boyakaka asala miracle, aza ya Nzambe te. Nzambe aza jaloux. Nzambe alingi azala ye moko. Saint Esprit bamemaka yango. Auti kolala na mwasi kuna na boîte lobi, bien na hôtel, na ntongo oye otelemi, bandi kokweyisa bato te. Dieu n'est pas comme ça. Dieu, c'est un Dieu de sanctification. Pasteur Walesa, c'est un modèle. Il a le soutien de toute l'église parce que lelo toza na fierté. Oyoki lelo bato nyonso makambo ekobima, papa Walesa aza don de Dieu, l'homme de mukaya. Merci beaucoup la babi l'homme alata mu mukaya. Et puis bakisi mosusu. Mosusu aza ba mikaya. Mikaya. C'est-à-dire Merci beaucoup hein, na mikaya elatami wana. Mikaya. Mukaya esuti. Merci beaucoup. Là, c'était mon tout pour moi. Ah oui. Mon frère, mon yaya, tout, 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 tout pour moi. C'était le prophète. Le prophète, c'était hey, évangéliste. Ba prophète, c'est compliqué. D'ailleurs, pardon. Ba prophète. En tout cas, vous comprendrez. Parce que toza nango ebele na Congo lelo. Est-ce que soki mitaxe eza ebele, eza mpo baprophète mpe baza ebele. C'est ça. C'est ça. So mitaxe eza ebele lelo na Congo, baprophète baleki ebele. Siko baprophète wana bango bazalaka: Dieu m'a dit faut napakola mafuta na sali. Papa unini bulojaki mafuta soki pakola mama bato na sali monini oyaka na huile d'olive napakola. Alobi nga mpe na wewa, Nzambe alakisaka bawewa te, alakisaka bino baprophète. Merci beaucoup hein. Bon, nayebi ke bozala na papa Gédéon tout le temps. Ah, awa nga moko na mikotisi, nazwi contrat na nko nazala. Donc bobanda ozala na ye, bacontact nyonso, makambo tu ya papa Walesa oyo bolingi koyeba mpo bokutana na ye, mpo bosala nini, oyo osala nini, aza wana. Numero na ye eza branché wana, bokotala ye, bokokomela ye, aza wana. Ayambaka telefone 24 sur 24 heures mpona mosala ya Nzambe. Ayambaka 24 heures. Kokomela ye nde oyo te olingi okoma wana, komela ye makambo ya Nzambe, akoyamba yo mpe akolakisa yo te. Napesi merci mingi na bana EHP Media, que Dieu vous bénisse. Kandi nayebisa bino, soki Yesu aye te, tokomona lisusu. Pourquoi pas monteur, hein, monteur na nga Charlie, yaya, napesi merci. Ta baimage oyo, ah, bana Nzambe tu, naninga bino mingi. Bana EHP, naningaka bino trop. Bana ACMB, hein, la maison des brebis. Hey, ACMB. Donc, napesi bino bambote ebele. Là, namoni maman Sarah Berger, Sarah Berger, Jérémie, que Dieu te bénisse. Papa, tobandai na prière, tokosukisa na prière. Seigneur Jésus-Christ, ils ont été nombreux, ils ont suivi. Résoudre le problème qu'ils ont. Soit la solution à tous nos problèmes, soit le médecin par excellence par rapport à nos maladies. Dans des hôpitaux, tous ceux qui nous ont regardés, qu'ils soient guéris. Seigneur Jésus-Christ, donne la paix à tout un chacun qui nous a suivis dans cette émission. Au nom puissant et glorieux du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Bon, bisous, ciao. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.